nakanisaki kozala ya kotelema po permettre nga nalekisa ye. Nakanisaki ndo akelelo ozosala eza moke kobakisa comme ça nga nayebisa ye akoka koleka. Sois béni, homme de Dieu. Nombre chapitre 23. Pour gagner le temps, nous allons lire ne fût-ce que le 24e verset seulement. Mais normalement, je devais commencer à partir du 19e verset. Le 24e verset, livre des Nombres. C'est un peuple qui s'élève comme une lionne. C'est un peuple qui s'élève comme une lionne, qui se dresse comme un lion. Il ne se couche point. Souligné, il ne se couche point. Jusqu'à ce qu'il ait bu et dévoré la proie. Il ne se couche point. Il ne se couche point. Et qu'il ait bu le sang des blessés. Merci beaucoup, veuillez vous asseoir. Nous acclamons pour la gloire de notre Dieu. Dans quelques minutes seulement, j'ai un message à foi. Message à foi. Je vous dis vrai. Dieu n'est pas un homme. Dieu n'est pas un homme. Élève ta main droite en l'air, s'il vous plaît. Dis ensemble avec moi. Dieu n'est pas un homme. Dieu n'est pas un homme. Vraiment. D'après ma kamonga na yebe, soki nzamba azalaka mutu mbele eloko tozomona na tongo oyo emonani te. Vraiment. Bunzambi mwikala muntu Soki nzambe azalaka bo bato wewe yo kuvukuto olingai kozala te. Bunzambi mwikala muntu Soki nzambe azalaka et surtout mingi mingi il ne dépend pas des hommes. azali kobika pona bato te. Bintu bidi bantu bafwanyikisha Makambo bato bazali kokangisa. Kimbi di nzambi fwanyikisha Ezali nzambe azali kokanisa te. Parce que la Bible dit mes voix à moi, Dieu, ce ne sont pas vos voix. Bien nous bande. Nous disons mushindu wa raisonner. J'aime ma façon de voir les choses. Mujindemo. Bien subi vous bande tout bakula. Hamoywe. Kim bien suto. Israël en Égypte. Babengana bango. Vraiment. Muchinde natongo tulitulomba kuti nzambi ni bakuihata nazali kosenga na nzambe babenga yo eza na bisika mususu na vie il ne faut pas tolongwa boy il faut babenga na biso. Amen. Pas un jour vie ya ki locataire il faut ebenga na yo. On dit mais amen te. Un jour, vie à hôpital, il faut hôpital et benganayo. Amen. On le dit amen te. Pharaon, wakihata Israël. Abenganaka Israël. Muchindemo. Natongo. Na shabaka vuba kukwata. Ataba silegi kukanga. Na shabaka vuba kusui. Quelque soit buni boabedje. Le Dieu que nous prêchons, c'est un Dieu
tout-puissant. azali nzambe Il est le Dieu tout-puissant même. aleki Babenga na yo. Hadi Israël hatuka. ntango israele abimi Mukungulu wa Israël. lokito ya kobima ya israele Ujutangalaka. epanzani Jiba jidi muntu ni nzambi wa chabusho. soki moto azali na nzambe ya solo Mukungulu. lokito Ujuko. ezali Na showe muji sokoka. ata soki obombami Mweza samba ye bateke na sana eloko. vraiment Ata osali ndenge nini. Ekoye banakaka. Oh, le bien menete. Lumu alulu jilu yakafika. sango wana ekei ti ekomi Kujibalaka. epai ya balaka Moyu mubiju kwa tabalaka. motema elati balaka Avant même ko évoluer. yambo nakende liboso Movie. na bomo ya motu Il ne faut pas kozala na motema mabe. La plupart abato. Et surtout ba mususu bazwa na église mais bazana motema mabe. vraiment Ata olobaka ba langue ozo pesa ba prophétie ozo kwisa bato ozo teya. Soko za motema mabe ozandoki. vraiment Balaka balaka chichi mukwa. kande elati ye Israël ujuhichi lahabish. akoleka wa nzenge nini Balekate. vraiment Kaba hichato. balekela wa te Je me demande. na mitunaka Est-ce qu'il y a vu Israël ou hita? ntango israele alingaki koleka Vous janjila. alingaki kolia nzela Ange kema non. kamonano Kema. kamonano Nazoto na lesos. Israël azole kawa. Koleka ya pamba. Oh, balekate. Ah, lequel moyu mubi. tika motema mabe Balekate. vraiment Kimuri bantu bakwa. nde bato mosusu bazali Na samu église. ata na eklesia Chiba juju mona nzambi weleve muntu wenzela muntu grâce. Tokumisa nzambe. Topambola nzambe. totombola motu pambola Toloba nzamba ainsi. vraiment Malgré nano asaleli ngate. Nenga asaleli ndekoyo. Ah, c'est encore possible. Akosalela penga. amen Pourquoi hier? Moyumubi. motema mabe Esprit de Balak. motema ya balaka La sorcellerie. kindoki Kaba hichito. baleka te Balak meswa jakons. balaka miso eteli ye Balak ubangaji tukachisu. balaka bandi kobima motoki ya mobesu Palpitation. motema ebandi kobeta mbango Wachini Israël. nini israele Ujuhita. aleka kaka Teles. yoka Loin tu twenda personne mobembo tozokende ne moto peut te te résister éternellement. akoki te koumela libela na Parce que notre Dieu a dit à Josué, ete nzambe na biso ayebisi nul yesu ne tiendra devant toi tant que tu vivras. eloko moko te ekotelema liboso na yo na ntango yo kozala na Bible bomoi tuambale, bibi esoloba quel que soit raisonnement, ata komapanzo quel que soit pensée négative, ata komakanisi ya mabe ou à Balak, ya balaka mais ce qui est vrai, so eyebani Israël, israel ou Akaya, balekaka Mujindemo, Yatongo. na shamba ben, ata baboyi na shambi taba, ata bandimi na shamba jipalowa, ata bazali ce koluka qui est vrai, oyo eyebani tokopima, Aha. tokokende. Aha. Oh, le banano, amen. amen Bible tuambale, bibi esoloba le Saint-Esprit, molimo santo il est comme le vent. azali lokola mopepe Il souffle là où il veut. ebetaka esika elingi Tel que tu es là, ndenge oza wana tu es le vent. oza mopepe Ah, on le dit amen. Te. amen Kilouer. naza mopepe Moi, pas où soudou kengele nintout. esika nyonso ebongi na beta Ezala na wenze na kobeta. amen Israël. israel Oui, t'as avancé. bazokende Qui m'a dit oh, balobi te o parce que badi bambenga. eza mpo bazoboyanga Parce que balakandi. eza mpo bayaka boyi Papa, te na vie, hein, il faut des fois que la matoi makasi. vraiment Oui, oui. Na maka ah. Soki David azala ka matoi mangongi tembela boma Goliath te. vraiment C'est lui qui a la vision des fois certaines te tue. moto aza na emoniseli ya konima azali moto ya matoi mango Soki oza na vision oza teti te okosala eloko te. aha Je vous dis frère.
Si les Français disent ceci, le le chien aboie, mais la caravane passe toujours. Israël azokende kaka. Vraiment. Kadiweyo. Bongoyo. Tiena bwa kuyato. Bazolo bangama be. Vraiment. Balembisinga. Vraiment. Ngala lobaka soko moni muto alobi na église na lembi parce que babando lobanga mbele nzoka asalembaki kala. Natiki na kosala lisusu te. Na pengwi. C'est-à-dire asia pengaka kala. O ezaka chaba américain. To bundeli metoza na kati ya ring. O betinga na zongi selio metoza wapi? Na ring. Awa kaka. Oh papa. Ngana tike lo ensi ekomi kitoko boye. Vraiment. Yamba na tike lo ka boye. Te papa. Awa na ko tike lo te. Vraiment. Unjine kwe? Na ko kende susu wapi? Oui, mais t'as pas bien de te voir. Amen. Bien solo. Balak. Uju yaka ke ba renfort. Ake koluka batu mususu neti bakotela ye. Renfort wa Balak. Batu yake koluka bakotela ye. Uju yaka bikila Balam. Ake koluka Balam. Balam loako. Balam yaka. Tuenza alliance coalition. Tosala bolonga ni tosangana. Boate tukutonkola Israël. Potoko isa Israël. Bible tuamba ni hadi Balam ulwa. Biblie lo bitango Balama ye. Mais avant Balam makulwa. Yambo Balama ya. Nzambi wa Israël. Nzambe ya Israël. Waka résister Balam bikol. Atelemelaka Balam makasi. Mais pour mufu Balam muntu walukuka. Kasi lokola Balam azaki motu ya likunya, moto lokoso. Lokoso. Mouvi, il ne faut pas être pressé avec la vie. Et sengilité où est l'issambango bango na bomoy. La plupart des fidèles sont des assoiffés. C'est-à-dire quoi? Lelo mvulaye kayimulo kamu quartier 3 to. Lelo soki mule beti na quartier 3 te. Mvula mulo kela lelo mu ma campagne. Mule beti lelo kasi na ma campagne. Mais mu quartier 3 kayimulo kato. Kasi na quartier 3 beti te. Jamais kwena boku mona bulaba. Okokite komona mabele. À mu quartier 3. Ya quartier 3. Maya mu ma campagne. Eke nekolanda mbula na ma campagne. Mbula nokela ngape. Jamais. Vraiment. Malaba mu quartier 3. Mabele à quartier 3. Adjini patience. Ezana bopolo. Mama ni elinga te eumbela. Eko ya kaka. Amen. C'est ça la vie. Wana ne bomoy. Mula loka mu ma campagne alo. Mule beta na ngona ma campagne. Baba la kaka. Basomba mituka basomba. Vraiment. Et ça tourne à bango. Yes. Alléluia. Amen. Boibi na tango a confinement na moni bato bazo welela citron. Citron et mataka na tango confinement. Citron izwaka succès. Na Congo bololo. Quel succès. Na sinda. Nga na moni na Lubumbashi moto a telemisi citron awa. Mosusu atie orange awa. Bato bazo tika orange. Bazo landa citron. Bato bakomi kotika miliki. Na mayonnaise. Bakomi koloka biloko wa bololo. C'est ça la vie. Lorsque le temps fut accompli. Citron, il vous crée une valeur délaissée. Abandonné. Négligé. Un jour, citron et Zoakapé valeur. Amen. Et Namokiliao. Yo, Okozwa valeur. Amen. Milo bela ke ngana kozwa valeur. Ngana kozwa valeur. Ngana kozwa valeur. Amen. Même abuloba kwa kufo kuimwanga ta valeur we bato. Soki na mokilia okokufa te osanga kozwa motuya ebongi na yo. Bible chambale.
bibi ezoloba jibadini balamulwa tango balama ye wenza byonso bivuyini chakwenza asali nyonso akanaki kosala haji wenza awa azosala Israël kimumanyato bango bayebi te pepa Israël kimumanyini Israël ayebi te nzambu jumunkati mwokutulwangina mvitato nzambe ye wana na kati ya kobondela biso bitumba Israël subul Israël bayebi eloko te mais kasi ekweku nzambu lwangana awa pembeni nzambe azobunda bantu babuni lelo église kabenda ba évoluer to parce que balingi koyeba myonso nzamba lobi nini vraiment nga ata soki nzamba lobi te mon juste à moi moyenge bene na ngai vivra par sa foi akobika na kondima na ye prophétie bima ebima te balota te mon juste moyenge bene na ngai vivra par sa foi akobika na kondima na ye iyo dimanche nga fide exemple mo église moko abo dimanche napesaki ndakisa na eklesa moko songolo ujumanye ni Jacob oyebi te Jacob il fut aussi un grand prophète azalaka mpe moko kati ya basakoli ya minene na Israël abandaki kolota mais bajiba lokuhule Jacob bayende kokosa Jacob bamutumi na chilamba cha Joseph bamemeli elamba ya Yosef bamwambila ni Joseph oyebi se Joseph akufi ce qui est vrai eloko yebana o bazokosa wana vraiment pasteur apôtre Seba Dingate un prophète mosakoli ata okobo ya Seba Dinga mais finalement okobo ya Jacob te vraiment parce que Jacob c'est le Messie qui avait combattu Dieu peut-être Jacob ni moto abetanaki biboto papa le père de Joseph tata ya Yosef bariba mujinga ni chilamba baye kokosa ene elamba et puis ce qui est grave eloko ezokamwisa bache matanga bazolela vraiment attends ton papa papa plusieurs années plus de 14 à 17 ans bambula zomi na mine to azolela kaka azolela Joseph mon fils Joseph mwana na ngai Joseph tu lota Jacob kayulota ndoto ya pamba ya zolota te bakokendo koti soki ndoki na kolukaka ba église o bazomona suka okokotaka kindoki otikali ndoki vraiment et puis yake mokolo Jacob le fils d'Isaac mwana ya Isaac petit fils d'Abraham poko ya Abraham azolela vraiment utila mwachi azolela Joseph mon fils Joseph mwana na ngai Joseph mon fils Joseph mwana na ngai Joseph kajiba jila Joseph azolela Joseph kini Joseph wafuta ezali te Joseph akufaki po bazolela ata yo balela yo na mboka ata balela yo na butu na moyo kokufa teke parce que baleli yo vraiment merci Seigneur matoni nkolo na zolo baboy yo oza elamba te amen na memi sous-vêtement na ye na memi mbongo nga na za mbongo te amen elamba eza elamba moi nazanga loba nanu ke nazanga silika loba nazanga te naza suki te zuwa suki zuwa linzaka menga nazanga amen loba ngo na fier loba nga nazanga mbakangi ye bazwa elamba est-ce que nga naza elamba ya wapi bazwa elamba soki balingi na veste na bakisela bino bakangi kobota na ye il faut tokende na kindoki tokendoki nzambe na biso akendo dépendre na biloko baka oseke konyata na kindoki eloko asalite wana nzambe ayakanga te chamu buloshi nzambe akende kokoso eloko na kindoki non loba nano non batikala nango bili bakwata oyo bakangi wana bakwata bakanga bakwata mais résurrection kasi lisekwa hanga juka tango nakosekwa ni juka ne chukwa nakosekwa na eloko mosusu
Aningakula. Ah nazolo. Jacob azolela kaka. Jacob azolela. Mon fils Joseph. Mwana na ngai Yosef. Nzoka Joseph obazolela. Na Égypte. Vraiment. Premier ministre. Somo. Bango batikala kana image ke yo zala kana eloko te. Yo zala kamayele te. Vraiment. Yo botaka te. Yo avance batikala kana image wana. Vraiment. Yo balaka te batikala kana ndenge wana. Batikala. Oh merci Seigneur. Matoni nkolo. Cher Saint-Esprit merci. Matoni molimo sana. Merci Seigneur. Matoni nkolo. Nazobunda na ngonga. Merci Seigneur. Matoni nkolo. Bible tuambale. Bibi ezoloba. Balamu chulwa. Balama yei. Badiba muhesha makuta. Bapesi mbongo. Beaucoup trahir. Poete asula. Handi mu vérifier. Tango nalandeli. Balaam. Il est parmi les jeunes prophètes que je peux aussi appeler les étrangers. Asali nakat moko ya bilenge basakoli o nakoki pe kobenga mupaya ki Balaam. Nde Balaam. Njinku conseiller. Nazo peso toli. Ntomata la église to sale fort ba étranger baza les belete. Ba étranger nazoloba na lobité ba chinois ba indien to ba pakano. Ba kota vraiment musale belete. Bango ba ya ba sukela kuna. Mais kokota wa. Vraiment. Esprit de Balaam et quoi emporter bango. Na kangi parenthèse mbala moko. Kamwana no boy. Kamwana. Papa, Balaam. Je wana ngana zalaki wana sur place. Ah bon? Ngana zalaki wana. Balaam na valise. Valise ya prophétie. Ozo kende wapi? Oh, je pars pour maudire Israël. Nakena lakela Israël mabe. Moi qui étais là sur place na bandote. Balaam, lobanan. Bakisa Balaam. Balaam. Eza nini boy? Vraiment. Balaam ni prophétie. Balaam na masakoli. Kaimwa je kufika to. Nano komite. Nzambi wa Israël. Nzambi ya Israël. Ujomo résister. Abtelemelier. Verset 19. Molongo somi na libo. Balaam hajuwe nze byonso bya jinze uhangile. Tango Balaam asali nyoso abongisaki asala pe akakemi. Uju tola ji. Me abimisi liloba suka. Uju wambani. Azolo. Nzambi n'est pas un homme. Azalokola batote. Haji Balaam tola ji. Tango Balaam amisi liloba wana. Pas rendre compte ni. Ne amona subimvu mwenze boku nuire Israël stratégie nocturne et silé. Nyoso na saleki pona kobebisa Israël makanisi nyoso ya butu esuki. Je vous dis vrai. Azo sobo solo. Bion subijibu benz. Nyoso bazali na kati ya kosala. En coulisses. Na nkuku et kosila. Je vous dis vrai. Nyoso bazo salela yo et kosila. Amen. Nalo bali susu. Et kosila. Amen. Et kosila. Balaam. Oju changer pinye langage. Sikawa abongole lobeli. Qui verset 24. Ne molonga tukimbale na mine. Oju ambale. Azoloba. Hanji ntangila Israël. Tango nazota la Israël. Njimune ni Israël. Nazomone te Israël. C'est comme un lion. Bazalo kola nkosi. Pepa. C'est un peuple qui s'élève comme une lionne. Israël, c'est un peuple qu'on lève, non. Il s'élève. Nous devons savoir nous élever aussi. Kukebianu ni bantu bikala bakukwata bantu babu ni kabena ba evolue to parce que badiba kebani muntu motwa kanga yo ba pesa kayo biberon vraiment ba pesa kayo Cerelac vraiment dans la vie il faut aussi savoir s'élever seul.
nabomo yekola pe komitelemisa yo moko. C'est un peuple qui s'élève Bazali libota oyo ezali kotelema. comme une lionne. Lokola nkosi ya J'aime mwasi. surtout ça. Nalingaka mingi mingi eloko oyo. Oh, merci Seigneur. Matoni mingi nkolo. Église ainsi. Eklezia ainsi. Nous devons nous élever. Tosengeli komitelemisa. Ndenge ozana omitelemisi. Même si nous il y a Mephibosheth. Ngala koko sala mbeba ya Mephibosheth te. Mephibosheth abandaki pe kotambola. Mabe ya Mephibosheth alingaki batiaka ye ka mukongo. Ba memeka ye. Un peuple qui s'élève Libota oyo bazali kotelema. comme une lionne. Lokola nkosi ya mwasi. Tambo muke juiman. Nkosi ya mwasi atelemi. Parmi ntambwa. Na kati ya bantambwe. Tambo to ye mushas. Tambwe wake ekotaka bokila. Tambo mukashi. Ezalaka mwasi. Ah bon? Wewe. Oya muneno mwana kawana. Ezalaka mwasi. Il s'élève. Atelemi. Un peuple qui s'élève Libota oyo ezali kotelema. comme une lionne. Lokola nkosi ya mwasi. Maintenant qui se dresse Sika oyo azali kotombola tolo. comme un lion. Lokola nkosi. C'est-à-dire Elinkoloba. les lions qui a double face. Nkosi oyo azana bilongi mibale. Lorsqu'il s'élève, Tango azali kotelema. c'est comme une lionne. Azali lokola nkosi ya mwasi. Mais lorsqu'il se dresse, Kasi tango azali il kotelema. change de forme. Azali kobongola lolenge. Mutinde, Na tongo. viweb, Bomo na yo. kachajini face au moto. Eti kaka na elongi moko te. Oh merci. Matoni. Oh merci. Matoni. Lorsqu'il s'élève, Tango azali kotelema. c'est une lionne. Azali nkosi ya mwasi. Mais lorsqu'il se dresse, Kasi tango azali kotombola mutu. c'est un lion. Azali nkosi. Tango yaki oyebi kaza mwasi, okutani na ye pembeni, opusani, omi rendre compte que aza mwasi te. Wewe. Mwana wa Nzambe. Mwana na Nzambe. Katu shalandu ni mpalu moto. Kotikala kaka na elongi moko te. Même Jésus. Ata Yesu. Lorsque Jean voyait Jésus, Tango Yohana azali kotala Yesu. il voyait l'agneau de Dieu Azali komona ye mpate na Nzambe. qui ôte le péché de Molongoli ya masumu ya mokili. Plus tard, Sima ya mwa mikolo. moi Apocalypse, Na kati ya le emonisi. même Jean, Kaka Yohane moko moko. Uju ambale, Azali koloba. Anji ntangila, Tango nazotala ye. et voici Petala. les lions Kosi. de la tribu de Juda. Ya libota na Yuda. Jean-Baptiste Kumayi, Yohana Mbatisi na mai. Jourdain, Na Yadeni. mumona mwana wa mukoko, Amoni mwana na mpate. mais Jean wa mu il de Patmos, Kasi Yohane na esanga ya Patmos. deuxième Jean, Mokanda mbali. aju tangila ye, Tango ye azotala. umona ntambo. Amoni nkosi. Njinshikisha bakwamba chini. Nazosukisa na À koloba nini. partir wa lelo, Kobanda lelo. bantu bakumona wewe nyuju mwana wa mukoko, Bato bazali komona ye lokola mwana na mpate. ajiba semaine. Tango bakopusana. Badi rendre compte ni kwena nu mukoko to. Bamona kaka yoza kaka mpate te. Je suis un lion. Ozali pe ntambwe. Si tu crois que vous êtes un lion, Soko ni mete ozali veuillez rougir d'abord là-bas. ngoloma nano. Papa, quand nengo sos atabati kale na mboka baye ba ke oyebi identité no le rougir dans le vide là-bas. Papa, olembi buto sambelite mais avant ola la sala kaka. Olingo bima na tongo maître. O sala kaka. C'est les lions qui rougit. Ah, wana nkosa zonguluma. Yoko tika na loka mwana mpate. Vraiment. Baliaka yo. Vraiment. Bakangaka yo. Non. Vraiment. Désormais. Kobanda lelo. Soko pusani pembeni. Ah. Ah papa, ukeba kunkwata. Olingo kanganga. Nyumva ni ewe. Okokete oyo. Akolia moto alingaki alia yo yopelia ye. Amen. Papa. Yoka. Nasilisi. Wewe kuna muntu abakwata. Yo sali mutu te bakanga. Te. C'est le Seigneur qui avait donné. Oh, kolonde apesaki. C'est le Seigneur qui a Kolonde repris. azui. Que son nom soit. Kolonde so lokum. Moko pe foko silika. Aha. Ba pusani pembeni. Aha. Bozo lukanani. Jésus de Nazareth. Bango moko bazongi sima. Bakwei. Alléluia. Amen. Lelo. Lelo. Bonsu badi balokumpa la kwe. Ba onyo so yaka liboso na Dina yo. mbadi hajibu Na so balokumpa. batango bakoya liboso na Hajiba di yo. rendre compte que vous êtes un Eto lion. ozali nkosi. Bible juambade. Biblia soloba. Bazongi sima. Aha.
bakwei bakwei yoka tosilis Bible jwambani Bible solo ntambwao ntambwe wana il ne se couche point ye alalaka te kayimukwata chintu to ye asimbi eloko te wa ntambo ujumuimaneo mpo akosi atelemi yeye kulala po hansi alala na se kwa condition ndengisa moko kakangeloko pepa yoko kufa pe na kisasa kaka boy vraiment osi okangi nini somo okangi nini po kufa na mokili awa okangi nini poke ndeka boy jamais vraiment to na boy loba pe na boy na boy ah papa na boy le lion ne se couche point kosi alalaka te kayimukwata chintu akangi eloko te wena mule babulo bahanu bwa kulala yo ye mokili yo kaka mpo na pongi c'est qui est vrai eloko ezokamwisa lukita lweba lilita na yo eza na kisasa wate amen ba mama bazobanga koloba amen lilita no eza na kini te soki na siliki na koloba ata na Congo eza te amen eza wate ata ozalaka na moninga na poto te mwana oyo oboti un jour akende poto amen akanisake papa na ngai atikali amen un jour batindeli obiye okoti pe na kati avion ata bakoko no bakota te yo okoti amen wana nga nazobima ta New York ntoma zobima Chicago tokutanini na aéroport topesani mbote erande tiba démarche changer à l'américaine le lion ne se couche point kosi alalaka te ata olingi oyo kake nganyinke bakufwe Oh, babesaki nalingi na bakufe. prophétie aliwa boya amen ningisa mutu loba na boyi na boyi mama ningisa mutu na kanda loba na boyi na boyi ata lelo olati omimoni yo moko na cercueil loba na boyi je suis un lion naza nkosi oza taba te moi je suis un lion naza nkosi un lion naza nkosi bana ainsi bazalaka ba lion ata démarche na yo tambola lokola kosi il ne se couche point ye alalaka te soki papa no alalaka boye eza ye nga te amen nga naza mama na nga te yes eza ye nga naza nga amen un lion ne se couche point kosi alalaka te oyo tikalika pongi boye vraiment oyo bayebisi nga na wenze nazokufa oyo bapesi nga lelo ndoto ke bamoni nga nakufi pourquoi ka bandoto aliwa ekokamaka liboso me ya minene ekokaka te na boye amen oyo bapesaki o prophète awa lelo nga nde prédicateur ya awa nga yo oza pasteur mais pour le moment c'est moi qui a la parole bino bato bapesa bino baprophétie nga na longoli yango amen mama na longoli yango amen eza te ke tokende ngomba te seulement maintenant je déclare que j'efface tout nakolopi nyonso betela nkolo maboko makasi